Bonsoir, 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 bonjour, ça dépend heure bokozwa émission, bato nyonso ba fanatique na nga tout oyo bolingaka Mi José la reine de France, la fille à la voix cassée, mwasi ya pembe veut dire Metiola. En tout cas vraiment bo excuse nga, bo excuse nga ebele parce que na bina que na bina loba trop c'est trop, parce que na vie soki moto avandi calme alingi koloba te, alingi koloba te ke aza zoba. Bino nyonso boyebi nga Mi José la reine de France, fille oyo ya monoko ya matata, oyo abunda bitumba atika te, mais ya impoli te, po toza na baimpoli. Monoko na impolitesse, nayebisaka bino, eza deux choses différentes. Baimpoli baza bato ya minoko mpe baza, mais nga Mi José nazalaka monoko, mais nazalaka impoli te. Lelo mpenza naye koloba, bafani tu yanga bolimbisa nga. Boyebi ke nga Mi José, makambo ya buzoba ya bainternet wana nazala yango te. Makambo ya kofinga bato na internet nazala nango te. Nalingaka susu bapolémique ezanga ntina te. Nazongela chronique na nga normal, nasoutenaka tous les musiciens, tous les artistes, mais nazomona bato mosusu, silence ya Mi José, bazokanisa lokola ke nga nazobanga bango to nini. Babandanga banda kala, banda 2018, kofinga kofinga na kipaka te. Fille moko boye azalaka na maison mère, bino moko boyebi ye, ya poubelle ya société, fille moko ya poli soki Midala Taylor, veva mosakata oyo akufela mobali ya mosakata, aza na problème, il faut basukula ye parce que akufela mobali. Bino motu boloba o fille afingaka bato, aza mpoli boye mpo na nini? Fille wana akufela mobali, basukola ye te. Batata mwasi ya mobali bazalaka na Bandundu kuna. Il faut problème na ye eza, faut akende Bandundu. Na Bandundu kuna, il faut akende, il faut azwa ticket, akende Kinshasa. Après Kinshasa, faut afuta ticket, akende ti Bandundu. Lero akóma na Bandundu, il faut azwa lisusu soki balnière, akende na Semendwe. Na Semendwe kuna, kota batata mwasi bazalaka, faut azwa moto mpo akutana na batata mwasi ya mobali, basukole, balukole botutu oyo. Fille oyo nayebi ye te, bandeko na nga. Namona mwana mwasi oyo te, totikala kolia te, totikala komela te. Mwana mwasi oyo alatanga na nzoto lokola likambo su, kofinga nga ntongo midi kokwa, kofinga mutu na nga, kofinga ntongo midi pokwa. Nayebi mwana mwasi oyo, ekomi lokola kindoki. Trop trop, c'est trop. Navandaka boye, bato babenganga o fille wana alobi afingi yo, o olobi Wera akabaka te. Video ti lelo oyo nafinga mpe Wera akabaka te bite. O afingi yo, ye alobi boye. Nazwa nabenga ye: "Mama, likambo nini ozofinga nga? Nayebi yo te, nalingi na nga baproblème te. Naza na posa tobendana, mposa tobendana na yo na internet." Oyo bomona, zwa enregistre nga, atiango, akanisaka lokola soki atie nde kosala nini. Aokasa ko na obangi, nalingi na nga te mpo nayebi ye te. Yango nga nazoloba, mwana mwasi oyo, yo veva mosaka to nga nayebi yo te, namona yo te. Yo fille oyo ya lidobi ya lizeze, zoba oyo, illettré oyo, poubelle na société. Omoni nga, trop c'est trop. Ako yo ozalaka na problème na nga mpo nga nayebi yo te, yo oyebi nga, nga nayebi yo te. Omoni, prise ya suka eza yo pesanga rendez-vous, nga na yo tokutana, tobunda, oyebisa nga eloko nini yo oza nango na problème na nga. Soki opesi rendez-vous te, opesi rendez-vous te, koya koloba makambo na nga. Tomoni bino bato botiaka bacommentaire. Soki atie commentaire, aye afingi nga, boyebisa ye Mi José alobi pesa ye rendez-vous, bokutana na ye, bobunda. Soki aza na temps te, aya Paris te, mpo avandaka na province na ndako ya 30 euro. Finga nga, nga navanda na foyer, mais yo, nga navandaka na Paris, navandaka na Paris, nafutelaka na Paris, mais yo ovandaka na soki na nini komona yango na province, ovandaka na maison de passage ya 30 euro, ndako ya 30 euro. Yo fille oyo ya ndumba, lidobi oyo, fille ya salito, aya nzela kokata ya makolo ya Grèce. Yo monanga ya pota Grèce po répondre nga. Boyebisa Mi José abi tokutana. Soki akoya Paris te, nga na facilité nakoya na mboka nde nakoleya. Yo Mida, yo Mida, yo zoba oyo, poubelle ya société oyo, poubelle publique, toilette publique, papier hygiénique, yo mpo répondre nga, mpo swana na nga mbala oyo, mpo nga nayebi yo te. Pesa nga rendez-vous, tokutana na yo na Orléans, mpo nga na oya Orléans, na kosala mpenza direct banda na gare Australie, na ozwa train ntina koya na Orléans, ntina kovandelo na gare, nasala direct, nabengi yo, yaka ntina dernière train nazongi. Soki oye te, oazoba, oza lizeze, oakizendi, oa pereuse. Ta fille oyo akenda kobwaka ngunda minere na province, abwaka kote moko ya Grèce, baboya ngunda nde barejeta ye mpo aza mokolo. Oza vieille marmite, mama, oza mokolo na nga, nga na age moko na yo te. Je suis désolé, baboya ngunda neki minere. aza mokolo akenda kobota na mobali ya bato na province. Province oyo avandaka wana babengaka ye lidesu etengama kote ya, ya, ya reine babengana ye. Nga avanda nguna mineur na nga bandima navanda 4 ans na mindele batangisi nga nazwi diplome na poto. Mama nga buta atinda nga na poto naya poto nzela makolo te atinda nga mpo basenta nga atindi nga atindi mwana na nga naya poto nzela makolo te lokola yo oya poto gauche droite na Grèce oya Grèce ozosala kindumba yo moko loba ofinga mobali obima ne Kelly Katenda o Kelly Katenda atindaka yo atindaka yo olala na ba Camerounais mpo apesa mokanda naseki yo naseki yo oza pena ndumba ya paka juma tala mwasi ya paka juma yo mona mobali akende kotinda mwasi oyo aye babimaka na ye ke olala na mobali mosusu ya Camerounais mpo apesa mokanda bima soki oza fille moko oza ndumba oza paka juma eh, lokola bafille oyo bazala bapaka juma baa na mibali na bango bayebi ke bakende kosala kindumba sikoyo yo fille moko boye toilette publique moko boye otie elongi mabe wana tala fille oyo azofinga bato botala vraie face na ye mpo abombaka suki atiaka tala basuki ebele lokola atiala mwana lere awutaka kananga sika basera kala wana lere azobina mutuashi kamulangwe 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 nde basuki oyo atiaka basuki ya basynthétique ya kala baseri ya kala basile ebele lokola bandoki ya 15 euro ya chateau rouge ya bachateau do ya bana verni bafia kini kutu bango bakotia ata basile extension yo otiaka basile ya bana verni fia salite tioko yo nga na metsola eh? Naza mwana naza koko mundele na fia tioko te omoni yo ata na likolo na ngai ya pamba ko otelema te yale lekisa ba photo via le news trop c'est trop lekisa ba photo na nga omona ata likolo na ngai ya pamba oza ata pembe na likolo te ata misapi ya maboko ya pamba ngo opusana te nga na fia tioko te ya, ya tenovati te ya carolati te napakola ht26 ga mobimba esala nga ba 180 euro 200 euro wana eloko te napakola mafuta ba métis na niveau moko na yo ta tala fio yo yo kasi nga nabangaka o so na répondre ko te mpo oza niveau na nga te nayebi koza na posa gaz eh? Fille mobimba tala matama elongi lokola tom saye tala elongi lokola tom saye yo oza elongi lokola tom saye elongi lokola kikalungu elongi lokola sani ya mbele faux chéri munoko munene lokola ngulu na mwana nga kuta komobenga nga mama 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 chef ta komobenga nga mama mama nazomona ngulu moko ya zamba azofinga kosekinga bi te mon fils aza ngulu ya zamba te aza 50 nde ngulu 50 mutu aza ngulu ya zamba eh? Tala fio ngulu ya zamba oyo ngulu ya zamba oyo traumatisele nga mwana azoloba mama koma ngulu ya zamba moko azofinga yo tala ngulu ya zamba oyo oyo eh? Elongi lokola pakasa eh? Elongi lokola pakasa demarche lokola elefa lokola nzoko tambola mopanzi pa yo mpo orépondre nga pesa nga na rendez-vous tokutana mwasi oyo opesi nga rendez-vous to ete nga na oya oleya na olakso nga na mwasi ya tembe na moluba basakanaka na nga te na mwasi tongo makeye na bino batiaka na internet osengi pardon oti kofinga la pauvre mama bato ma poli na nzongwa eh, son âme mama mokolo bongo ofingi ye ofingi bebe senzo yoka sata bebe soko adilimbiso oyebi motema na ye oyebi bato oyo blesse poli moko bo elobi ata vie na nga Didier Nzongo mpenza ta ya soso ta fi aza lokola baleine aza lokola libundu ovanda esika motala lokola libundu faux chéri moko tala nzela mino monene lokola terrasse oyo obandaki kobima na mobali no akufa na Kinshasa ya mosakata veva mosakata basakata boza wapi bokosukola mwana mwasi oyo mwana mwasi oyo akobela pamba mwana mwasi oyo aza na problème ya mutu basakata bosukola mwana mwasi akokata bilamba na hiver kokufela mobali ezalaka nde boye akufela mobali ya mosakata ye lukuta ozuzu ozokotisa bakomba baresponsable okotisa komba vie na nga mosaka na makambo yo enregistraka bato bato to oyo olobi olobi nga baboyanga wi nandimi ako yo ozalaki kote baboyaki nga nandimi na nga eh, baboyi nga nandimi na na sida wi mais sida yanga sans preuve mwasi moko ya bien nazala na mobali ya bien ya pa pamba te lokola yo mobali ayebanaka te bor ezanga kombo oza salite oza solo mpo mobali ya malonga kolinga mwasi impoli lokola yo te obongo yo sikoyo lakisa ya yo mobali kofinga bato sikoyo yo enregistraka bato olobi mosaka alobi ke papa chéri alobi ke eh, ndenge eza wa alingaka nga te nakoya te boye bokosi yo moni jibe azala na buzoba makambo ndenge orchestre ya bino botongaka bato bofinga bomoni jibe aza atana okotisa bamosaka na makambo oko yo enregistraka bato e osolola na mosaka osolola mpe na mutu nango osolola na mobali nanga bimisa bavocal yo oza mokonzi ya enregistrement olobi ke olobi ke opesaki ye devoir aboyanga soki aboyi nga soki aboyi nga aboyi nga te okoloba alungola. Okobimisa place ye azwaka mbongo ko yo oyebi place ye azwaka mbongo bosala ne cop boyebana na ye mama yo enregistraka bato bato tu bayebi ko enregistraka bato bimisa enregistrement naseki yo omoni okomi na suka mama nga na wera soni teke nafulaka bato kende bafula yo bamisie baza ebele kende ata ibraton mafula omoni nga nayeba na nsima bamisien bayebanga na référence Héritier Wata na diembile Héritier boye mpo aza musicien mpo nabima kangama ata ibraton depuis kifingaka ata bango mpo bafula yo olatanga nayebi yo te bor ezanga komba album sano fi ayeba te obandi kofinga baya Alain ofinga ya Alain ofinga ya Jean Paul ya Alain na Jean Paul te baza bakolinga mwasi lokola yo poubelle ya société fi ya saleté yo ta mwasi oyo azoloba ya Jean Matunda bima na yo abwaki so koko lokola ya Jean Matunda ya Jean Matunda kuta aza mokolo ya Wenge mobimba yo ozofinga nga nalinga tata mobimba me bongo ya Jean Matunda aza plus ke kutu mobali oyo ozofinga nga yanga kuta tofingi aza nde na mbongo na ndimi na nga a mokonzi na ndimi obongo yo okende kolinga koko abwakisa yo okende na restaurant ya bilai bazwa babwakisa yo na restaurant bi okende kolala balokota yo mokolo ya soirée ya josikila mbutuka bomona foto moko ya atite neti bolakisa mwasi akwita alala kwiti bazokange bafoto ya botya bafoto wana omona nde bazokangaka bafoto na voiture baboya ye pa ya Jean Matunda boko bima na ye alobi oyo mwasi ndenge nini kwiti ebele bibina bina boye azwa yo abwakisa yo bakende olalaka ndako moko na chaine olalaka ndako moko na chaine okomi na ndako wana omoni leki ya mokolo ndako osepene le même jour abimi na yo tala mwasi légère oyo ya pamba pamba ofia lizezo yo fungwana kaka le même jour wana olie bake babimi no na ndako na sheli babima na yo tala bafoto netya alali ozala nde mwasi akwiti mama nga na mwasi akwiti te nga na niveau na yo te yo te fia saleté ya papa nyama mokolo vieille marmite yo oza vieille marmite o mokolo tala matama minene munoko munene munoko lokola ngulu munoko mabe nyama taba mobange tala taba mba yo yo kasi yo oleki nga na koloba yo oza impolite hein? Ofinga Héritier Héritier niveau na yo te su yo video na nga niveau o wera so nayebi yo te mama bawangani yo balobi bayebi yo te bayebi baimpoli yo te o bakonfirme nde bakonfirma nga olobela no wera wera nzoka nde ayebi yo te i naseki na nga mama mama nzoka nde bayebi ye te nzoka nde bayebi ye te olobelaka no wera ayebi yo te mama nga nalobela wera wera confirma nga omoni Héritier ugogani moto na tembe mikolo ye moto aza na président de la république ofinga Héritier nani yo koka na lolote yo koka na mwasi Héritier Héritier akolinga o mpena ndenge oza na banda lelo ti lobi akolinga mwasi asali te lokola yo Héritier na minute oyo aobeta na président mpo aza politique na mayele Héritier soki ndenge aza peut-être ya Félix Tshisekedi soki alobi akoma ata gouverneur batya ya kokoma mpo aza mayele acapable mpo kaka aza na politique alingaka nde musique mingi eh, yo oza niveau moko na Héritier kutu to nakokalikile kutu makambo Héritier te mpo oza niveau to alizeza kokalule te akozala na fille lokola yo te olobake basalelaka kari baanalyse te kari na finga yo mona kari naloba bétise kari na chrétiaka finga normal so mona kari na finga mama moto afinga papa moto aza mpoli lokola yo yo so mona nga afinga bamama bato ofinga mama na nga nga mama nga atikanga nasalaki ndumba te mama biso atinda biso nyonso 6 na poto nde abota atinda bandeko nde na poto aza femme d'affaires aa na ndako etage na Ngola toano niveau moko te mama toa niveau moko te oza eloko te yo nde mama no edika obieta tika oya poto nzela makolo nzela bagrèce omoni trop c'est trop nga nayebi yo te omoni nga fo rendez-vous nga na yo pe nalobi nopesa rendez-vous nga no tokuta mpo répondre nga rendez-vous so opesi rendez-vous to azoba pesa rendez-vous na oya na oleya na olakiso naza mwasi atembe mpo trop c'est trop ebonga ata motu boyebi bolia bomela nayebi mwana mwasi oyo alati nga lokola alika mosusu alati oh, mwana impoli oyo baya ale baloba nde yo mpo batanga nkombo no ta mpo oyebani toza bor ezanga nkombo yo na atanga nkombo na nani atangaka nkombo no mpenza yo ndenge oza wana eh, Wera so na bi ayebi yo te yo oza mwana Wera crée ya yo ti mi joza ya la fille de Wera so la deuxième fille de Wera so eya ekanga mutu nyonso amona mama oyeka na idéologie na nga ka la fille de Wera so Wera koboto ozofinga camarade ya Wera ezose na Gladys nde baza na bakofinga mpenza camarade ya Wera bavandi ezose na Gladys bakofinga camarade ya Wera bakofinga camarade ya Wera nde baza na eh? yo ozofinga camarade ya Wera yebi yo te mwana moko poli mwana moko mwana esexe babota yo na noko na yo yo oza mwana esexe mwana nyoka race maudite mwana nganga bakenda kozwa yo na nganga race maudite eh? Ta fille oyo ya race moko eza maudite race moko ya mabe race de vipère mwana libabe mwana esexe. abima na mokili. Mwana nyoka soki abotami, mutu na mutu azotelenga telenga na boye. Mwana azanga ba parents, azanga education, poubelle na societe, poubelle publique, toilette publique. Fille moko boye papier hygienique sans valeur, alobaka vulgaire, aza ata na respect ba parents te. Nyama kozanga mobali, po mutu azala na mobali akozala boye te. Na papa na nga Werrason naza desole na comportement na yo. Na ndimaki te ke Werra okozala na ba fille ya ba poubelle bo permettaka ba fingaka camarade no tongo midi pokwa. Na nga mwana na yo na bundela yo. Oloba na nga nini? Ke mi Jose na linga ko na bengaki oloba na nga nini? Ke mi Jose kolanda bango te na yebi bango te. Soki olingaka tata na yo sala pona interet ya orchestre tata no. Oloba na nga bongo. Mais lelo ozo tika ozo loba te eloko te batu bazo finga yo. Bazo finga kamano fille moko boye aza inutile. Na nioso oyo nga na sala azo finga nga tongo midi pokwa nioso wana yo omonaka ngo te en tout cas orchestre boye nga nazala nako zala na orchestre boye te yo ko kimisa nga pa wera yo ndenge oza na yo mida yo yo wera ayebi yo na lunga orchestre wera pona buzoba so wera abi aya lelo na bino aya pa wera wera oyamba nga po wera abenganaka mutu te wera abenganaka mutu te yo oyo nga na bunda na sala yo ko sala ngo yo kasi na impolitesse no wera okeno tshoko na mutu noko batu bakosa ko ba faux compte oyo bakumisa ko ba fana kwiti ya zododo na genege ya faux compte omoni ba vrai batu nde bawangani yo eh omoni nde balobi bayebi yo te babi ba comprendre yo te batu tout ba ba fanatique ya wera tout ba responsable babi bayebi yo te bazo comprendre yo to bimeli wapi bayebi yo te mama yoka soni nga alobela wera soni wera soni apesa nga valeur ozo comprendre apesa nga valeur ya ki mi Jose a confirma oyo na confirmo so olobela mutu fo bayebo te bayebi yo te mama soni nga olobela mutu mutu ayebi yo te oh nga omoni heritier wata na minute oyo nde se wata nde makambo a confirme nga a confirme nga ba musicien bayebi nga ba koffi olomide ba papa chéri longa JB na buzoba no yo moni papa chéri aza mutu ya buzoba yo moni orchestre papa chéri ezalaka buzoba oyo ezalaka na maison mère longa na JB na buzoba na yo na mosaka oyo okotisa vie ya nga mosaka na buzoba no na makambo ya buzoba longa JB ya buzoba yo enregistraka so baloba bongo bimisa ba enregistrement Mama yo oza mokonzi ya ko enregistre batu toyebi yo bimisa ba enregistrement to ndimo fille lizeze ta mwana mwasi moko boye ya jean matundu abuakisa fille moko baolela koko lokola ya jean matundu papa mukolo bongo ya jean matundu aboya yo okenda kolala na ndako ya batu na chaine mukolo ndaku leki na ye abimi na yo kaka le meme jour bokabwani eh mama ozalaka nde legere boye eh eh pardon namona basi ya kwiti nayebisa bino mwana mwasi oyo aza suka Toko toko botala ba photo ekolandana ndenge alali baokange ba photo na voiture mama nga na mwasi akwiti te nga na niveau moko na yo te nga na kozala niveau na yo eh fille salite lokola ba materiel nde osombelaki nga oh mama omoni nga na repondre osu te na repondre o na oleya omoni soki olobi omona nga na oleya Kote kosila lokola mungu eza wana omoni soki afingi nga bino batu botiaka commentaire bo gomele boyebise miche oza alobi eh pesa rendez vous po trop c'est trop soki na reponda ko te po na edika nga mama nga atinda nga poto po na tanga nga ye poto jeune na ye poto trop jeune ya jeune ya jeune Ozo comprendre lelo naa na 27 ans na bomba age na nga te ondimi ondimi olimi te m'en fous ozo comprendre na botama le 18 janvier 1992 j'ai 27 ans ya na nga na landa ya mobali aza na 29 ans mosusu oyo ya mobali alanda aza na 32 ans misusu misusu oyo mokolo na nga oza vieille marmite Oza mukolo ya kala nga aza age moko na yo te yo oza mama mukolo tala matama lokola mutu atie biloko na kati abombi bombi bombi biloko oh yo kasi yo nde oyebi kofinga yo mama mama nga na lobaka omoni nga nga na decortikaka mutu nga na na temps wana te botalela nga fille moko boye salite a lokola libundu babengaka ye lidesu etenga omoni po repondre nga omoni nga na vrai cherie yo po repondre nga mama kanga nanu ekayi to suki ya maboko sala video libanda tambola po atambola mupandi mupandi babengaka ye lidesu mupanzi veva mosakata akufela mobala musakata kanga suki ekayi ou bien suki ya maboko kotia poudre te kotia sili te filme libanda penda ya camera okangi penda ou bien obendi nwani omoni nga nde na benda ba nwani yo mona nga na bomba eloko yo mona nga natiaka ba suki ebele lokola ba zabulu na mutu ndenge yo otiaka Yo mona nga te na sala maquillage ya propre ya ba americain yo tiaka maquillage ya kala ba serie ya beyanga ta fille atiaka ba maquillage ba serie ya beyanga hein. Fille ya papa boleka kofingaka ba abofinga bato nanu bongisa no lingala no ono na lingala mabe ya bato ba Kongo na bandundu ozoloba voix lokola choriste catholique azoyemba esengo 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 eh, mungongo ezolenga yo olengisaka mungongo lokola moto azobeta piano lokola moto bazo bazo guide ya beta guidar lokola tenanana nananana moto moto ya ngiame ya tala yo nyama voix lokola générique lokola brigade azo koanime yo yo oza mwasi yo koloba yo ta fia salite fi moko boye batekateka na Grèce mwasi bateka nga mobali na nga koteka nga te mama quelque soit pasi tokolia matembe tokokufa na Grèce mais yo bateka yo mama yo moi nga ayebi Grèce nga nayebi Grèce nga nayebi Grèce te yo oh ekomi nini yo yo kasa nga na banga ko ye mpoli mal éduqué oyo mwana azanga baparent oyo mwana babota na noko mwana sexe mwana nganga race maudite fille moko vulgaire très impoli ozofinga bamikolo yo oza fi malonga te yo okosuka na paro oyebi wenge te basimbisaka bato batushe omoi nde baowangano omoi bato baosoutenir yo omoi nde baowangana ka bafaux compte bakosa koti omoi bavrai bato nde balobi bayebi yo te bayebi yo te tika komba wera so na monoko na yo wera kobota maa mokolo lokola yo te vieille marmite mama créate nga mutu na ye na idéologie ya mwana wera nga mutu na ye na idéologie ya mwana wera la deuxième fille de wera so wera azala na bana mibale ezose na gladys eh mama ofingela wera bana wera baotanga ezose na gladys lero baa na université baotanga ko tozalaka heure moko te lelo ozofinga na butu bango baa na ntongo baotanga baokende université yo ovandi ofinga kozwaka barisque bato bakanela mpo tokanela yo omoi bato to oyo ofinga kima paris nga sikoyo mpo répondre nga pesanga rendez-vous na oya oleya na olakiso na elombe mpo oza eloko te peureuse bobo fille moko bo akima province okima province bokota reine baboya nguna na kimine nga bandima nguna nga kimine ntina suka mindele babokoli nga batangisi nga navandi na lyon na lyon lungwa na lyon na 2015 na lungwa na foyer na lyon naye koya paris na bandi vie na nga na paris na diplôme eh, ministère ya france eyebi ngai éducation ya france bayebi ngai na ministère ya france bayebi ke mi josé aza existaka tanga eh, ministre éducation ayebi komba mi josé yo na ayebi yo busani yo kosala fi ya salita pamba paki femme de chambre baza femme de chambre bolimbisanga eh, femme de chambre yo kosani mpo oza diplôme to amayele to azoba ata mfata pamba kosala te kiboyi yo oza boyi yo na niveau na nga mpe nde naza mpe na bakishasa mpe yo oza mpe nde oswani yanga kaka manzaka yo oza mwana vernix mpa nango oza mpena mwana verni mwana mosala na nga mpenza olambela nga na cuisine cuisinière na nga omemela nga saki yo oza boyi na nga ti fi mwa papamba boye oleka kofinga bato te ki na répondre ko te mpo nayebi yo te tema toyebani te yo oza problème na nga nayebi mutu nyonso so oza kanda mutu mpo kanda wana esila il faut bosala nini bokutana bobunda e yo koka baya na nga yo koka na grande sœur na nga shisha zk motema didi efuka efuka na liège grand sœur na nga propre vrai chéri yo koka na bijou nufwa na liège hein yo koka ba grande sœur na nga eh, natangelo baza ebele mpo bamisu balinga bango bakoma na bango babwaka bango te natangelo nga mwana suka na famille biso tutu wana poto baya nanga tu baa na belgique yo mpo navanda calme baya nanga balingi naloba te grande sœur nanga shisha alobi mi josé koloba te na grande sœur nanga vrai chéri shisha zk yo kokai na yo koki na, na basœur nanga lokola bamimi chivundu eh? yo kokai na bango kamara nanga mida mwanza yo kokai na ye tafia salite ya papa tuka ya papi chopanda limbisango loba naloba te trop c'est trop ya armani panda nayebi ke bolinga nga na buzoba te naloba te boba nakipe te na maye mais komi trop so moto aoloba te na obanga eloko wana ta fi aza eloko te trop c'est trop naboyi buzoba na osala nanga promotion nanga naza chroniqueuse sui yo mpo moninga na wata kende oluka mpe wata te e ofinga nga na na sida yo nanga nakozala na sida mpo yo oza ndumba oya banzela kokata nga na mwana ndako mama yanga moto atindanga na poto yo débrouille ya vie yo nde oza sida te yo nde oza sida mpo kufela mobali mobali wana akufala na maladi nini sida yo yango ye so monene ta bakisi omela okoma lokola libundu lokola patapufu lokola requin elongi lokola requin ta faux chéri apapa mbofi ya salito oke koloba bibisa yo mobali ti mobali ayebana te ka mobali nanga mwasi oyo azalaka na mobali ko azalaka lokola yo te mpo zanga mobali mampu ya moto ezomato na motu ezobeliso liboma mampu ya moto eyemato na motu mama so mapu ezomato na motu ko ngai te oza ndumba kende kobulisa nde obulisa yo na ngai na koloba yo to batali façon na ngai koloba na ye yo yo na ngai toa niveau moko ngai banda nalobi na explique yo nde oza omai ngai alobi bétise bien éduqué yo apart bétise okoloba ni omai ngai nafingi mama na yo omai ngai nafingi bandeko na yo omai ngai nafingi mobali na yo nalakisi oke na na éducation na take nde yo moi je suis bien éduqué eh? moi moko impoli kofinga bato eh? Kofinga bato yo kasi yo oza nani? Yo oza eloko ta mpo na otala bino ba fille nyonso ba internet ya pata puno bozofinga booloba miso ozaloba te eh, na vrai chérie fille moko na internet otema te bino tu bata choko nga na pakolaka te banda na songeli nzaka ntina motu bomona papa na nga mpe baotya ye bomona ye okope papa nga mundele niveau moko na bino te bomona nga bisu na kamera botuna bato bamona nga live mpo na telegenique te botuna baoyesa mio miso de pembe lokola nzambala pe mbe o oh, o oh, Koffi Olomide aloba na pembe pe na belle eh so omoni nga live kutu na internet bato bamona nga live bayebi nga trop c'est trop ekomi nini fille moko akoboka soko e bato meso mpe bakoso bayebi nga mijo te na kombatata makasi bitumba nga na bunda na mosaka yo obunda tongo na internet bata minoko bazalaka mpenza baguerre makasi baimpoli te bata minoko baza mosaka Sakara de Kuta, Marc House, y compris nga Mi Jose. Bato balobaka na internet moto ako contredire nga aza te bata maloba. Yo oza impoli, yo oza maloba to yebi guerre ya miziki te. Yo koswana na bato kwa ba Marc House yo. Yo oswana na bato kwa ba Mosaka na bitumba pe na guerre. Bobundi bofinga na ba famille te eloko te mais bobundi pe na guerre ya miziki. Hein? Okende kofinga vieux na ngai Roger ML ley de Salvatore wana ya na nga eh nasola bien ba fanatique ya, ya BCBG nyonso balingaka na bien na chroniqueuse na loba na chroniqueuse na soutenir tous les artistes na boya polemique ya kofinga na maison mère na boya po boya ba ingrat na boyi na ngai ekomi ngambo kozala na héritier ekomi ngambo héritier abomela bino mutu Heritier abomela bino mitu. Botika mwana bato asala carrière sone boyina asala bino nini? Asala bino nini mama ozala na posa Heritier abima nao nini olati mwana mobali ya bato boye na nzoto aye asali kofinga tongo midi po atanga kutu na nde osala guerre yango na Heritier pe ezalaki pe ya boye te mama ezalaki soki alobi ye mosu akretien Werrason na ye na repondre ye na ndenge ya musique eza pe ya boye te mama kofinga mutu kofinga ti na mama na ye ti na bana ne na mwasi no yo kokani na mwasi na ye oboni ko mama tele fia papa mbo fia salite ya papa mbo avanda na province bima pe province batala ovanda ndako ya 30 euro na province fia salite tala okoma ofingisa Werrason eh en tout cas Werrason papa na nga na désolé nga nayebelaki yo ambassadeur de la paix mais nayebelaki yo te ke okomi na ba fille moko bempoli bafingisaka bato oh Bando finga ti na camarade na yo ozo loba eloko te en tout cas je suis desole po nga nde naa na copine na nga bo Amida Mwanza soki mutu penda ofingi ye en tout cas penda mutu mo ozala yango fingi ekoleka te nga nde naza na ba vieux na nga ba Herman Panda ba Papicho Panda nde naa na ya Alain Alain l'homme invisible na ya Jean Paul Kilombo ofingi batu na nga esimba te nde naza na grande sœur na nga eh, Bijou Lufa na Liège eh, ya na nga Shisha ZK ofinga ye ekosimba te Eh ozo tika ba fingaka batu na yo ezalaka te oyo eza buzoba trop c'est trop trop c'est trop ekomi nini ekomi nini yo fille oluka succès na sima na nga eh oluka succès na sima na nga oluka succès te nga fula batu nga na wera soni te nga na fulaka batu te soni boni kodiembila boye mama ozoluka kodiembila na makasi mama luka eyo créer ozodiembila sima mwasi muninga no mwasi luka eyoko vieille marmite oveva mosakata ah. Olela ya jean matunda abuakisi yo oke kolala na, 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 na ndaku moko na chaine oke osala kindumba ewolo e fia légère fia nzela makolo ya poto ya kokata kata makolo ndambo na yo ofinga nga na nini yo po makambo nyonso ofinga nga ekokana na nga te mama eno na makolo x te na makolo na kitoko makasi makolo tout droit Ozo kopa na mulayi omonaki nga bien te bomonaki nga bien lea na telemaki na heritier na mwasi ya mbinga ya mulayi na peza 83 kilo naza 1 mètre 71 na tout droit ozo mona mipende makolo ye ale kotia photo na nga makolo na mipende ndenge ezo circuler yo oza niveau moko na nga te yo yo niveau na nga tata songe misapi na nga yo okoka nga te botala no fille azo finga bato yeyo fille atiaka tala basuki lokola bazabulu fille azo finga pourquoi bino bato ya mabe bolingaka kaka kofinga bato Basi ya mabe pourquoi bolingaka kaka kofinga batu eh basi ya mabe eh mwasi ya tshoko kanga ekayi bataloch kanga suki ya maboko batalo benda nwani kosala video na lumière te bima libanda lidesu mupanzi ya province ba mibali tout ya province ba bima babenga ko lidesu mupanzi shasha dokolo oza wapi eh biso toya na idéologie ya bana wera ototika Oh Chacha Dokola ya la fille adoptif mi Jose la deuxième fille de Werra so yo oza wapi ozo cree kaka oyo biso kaka tosala oh mama cree ya yo te ezo sopa yo eh ma copine Amida Mwanza oza wapi Mathilde Kunga ma Karen oza wapi Benerisa Naima bo nalingi makambo ya kofinga te ba fans na nga bolimbisa nga mais trop c'est trop trop c'est trop faut koloba parce que bato baokasa lokola fianaga eyoko okotisa ndako yo yo obunda yo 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 obunda guerre yo Yo okoka na nga pe na guerre yo ndenge oza na okoka nga na yo na guerre Eh, te luka pa pamba oloba tala mama yo nde moto wana sida okufela mobali ya sida ozoyoka owana sida mpo mobali nakufa na sida nga akufela mobali te mama nga na vevita e eh, na age no wana okufela mobali ka veva mosakata veva mosakata midala taylor veva mosakata veva mosakata mokolo mwana wera mwana ewera eh, kobota koko lokola yo maa mokolo lokola ye poli yo moni ezose na gladys ba bempoli eh lero bana wera baotanga yo ozokende ozosala ba video ozofingela wera zoba mama timbela vie timbela vie oko regrette okosimba moto ekozala deja trop tard mama babunda boye te miziki babundaka na baargument biso tobunda tofinga mama motu te tata motu te tobunda na baargument yango omoni lelo toza tranquille tobunda ndenge ezalaka eh mama komeka te tika riche wata na avanda na kwane mpo soki omeki omeki Nga nako beto serieusement impoli mwa papa molobaki obeta Carine mokonzi okende kuna okosa ko filme oh mobali ya Carine azalaka na foyer okosa ko filme lokuta mitoma yo moto ozala perez ata Paris ya pamba oyaka te yaka Paris sa bandireki totaloci so oza mwasi oza elombe yaka Paris sa oh so otya monoko fo ozala na makasi Omoni munoko faut ozala na makasi munoko ekendaka na makasi faut asimaka nga lea natiaka munoko ko na simaka makambo na nga na makasi tout na oloba yo ozotia munoko ozo ko assume eloko te eh zoba pa pamba illettre moko bo azanga ata diplome nyama fille moko akenda kosukola ba toilette akenda kotanda ba mbetu moko bo apata punia fonga munoko no po futa ndako ya 30 euro wana eloko moko ya zanga tina ok Kutu fallait obundisa nde Carite okoka Carite te omonaka reponda kota kipato kasi nga keba na ngai fille mwa pata punia salite omoni ya Alain na yo ba na temps na yo te na ya Jean Paul Kilombo oza toilette publique toilette publique veva musakata na repete po repondre nga pesa rendez-vous tokutano je suis prête parce que trop c'est trop moi je te connais pas olekisi kofinga temo ofingi nga pe trop j'en ai marre Ems oza problème na nga tokutana so oza makasi beta nga po kanda no esila so nga pe na makasi na beta yo mais j'espère que nga na mulayi oyo na nango na 83 kilo na peza po kitisa nga na mabele mama fo zala na muluba keba na ko beto serieusement. Tala kaka ba dechets lokola bino balokotaka bino ba poubelle publique batu lokola yo veva musakata mida mida so na no repondre yo te yo kobangisa nga te po ozalaka nao peureuse tout le monde bayebi yo ofingaka batu oza ata makasi ya kobunda te oza oza tokotoko ndenge oza wana omoni yo oza no tokotoko donc yo penza nde oza no kobangisa nga te apart ka elongi no mutu ebangisaka nga po namona elongi no oza lokola ba mama mbikudi eh oza forme ya ba mama oza lokola mama ba mbikudi lokola bazo bikula batu lokola mutu moko so ndeni oyebanaka position te eh mama mukolo taka ngunda no mineur na foyer baboya yango pona ki mukolo osala kala sikoyo yo fille moko oya na poto nzela makolo ya ba bateau ya bani oleka ko fingaka batu salite no pa pamba okotaka ba ba libala pa ba musicien tala kaka vie lokola die zola dejà na kaka na kati ya agence nde ba bima na yo eh donc ngai kuna na temps na ngai na yo te na okipe yo quoi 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 nasala no echange de parole ngai na yo rendez-vous eza kaka samedi eh, le 16 tokutana ngai na yo ko yo olobaki obeta ngai nazeli yo banda novembre ti sikoyo nano ye to yo kobeta. Bonjour euh, bonjour facilité yo na oya ti na koleya oya obeta nga ti na kati ya koleya mama na oya na loba lisusu te semaine oyo natiki osala ba video finga loba ni okokima no maison mère te yo soda ta makasi soit disant so soda makasi obundaka o oh. soda ya impoli Soda abundaka na ba argument omoni nga na bunda na ba argument na bunda te ya kofinga mama batu ya papa ba batu to bakumisa ko ba ba zoba ba ba irresponsable po papa oyo penda aza responsable maman aza responsable akoya ata tala emission na yo po soni akoyoka surtout ba na bana yo emission no penda mutu akotala yango en famille yo emission no penda bavandi ndenge penda mi Jose bavandelaka baozela mi Jose aloba Mi Jose akoloba nini? Mi Jose na bana na ba nini baobenga yo dejà papa lere otala emission no faut mutu atia écouteur na matoyi po ayebi ke betise moko ekobima kuna akoya koyoka soni na miso ya bana na ye po oza très epole bato bakubisa ko baa bazoba baa ba irresponsable baa ba incapable baza ba fanakwiti. Po vrai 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 responsable akolinga ba betises oyo yo olobaka te po emission faut mutu tout atalaka ti bana batala ba bebe ba maman ba responsable emission ekomi ke ba responsable batalaka te kaka ba voyou po yo batu batalaka yo baza kaka ba voyou oyo nioso batielaka yo ba commentaire baza kaka ba voyou parce que mutu ya normal akotala emission na yo te parce que tu parle que de betises olobaka kaka ba gros mots Insulte ba parents ya batu toi t'es qui yo la fille hein vieille marmite oyo vierre cara carabas carabada sorcière toi une fille mythomane toi t'es qui yo ozo ya na vitesse na internet yo na suki so ti na suka yo rendez-vous na Orlea sikoyo toko koma kaka système ya boye elobi chacha dokolo hein na ma copine Amida mwanza ofingi mutu Baye baluki yo soki toyebi ndaku no naye na ndaku no na beteli yo porte tobunda po makambo esila yo tema nayebi adresse no te nao facilite yo naoya na Orleans po toyebi biso nioso ovanda na Orleans tokuta no na gare Orleans na balabala l'etat po makambo esala ni esila mais eloko ebangisa nga faut teste no pa sida pe nayebi te parce que teste na sida osali te ya yo eza te namoni te mais ata osui no nga minu mais Nayebi ke ezalaka soki osui mutu minu oza confiance ya mutu wana te oza na maladi bapesaka kisi moko boye eko neutralise moyen opesa nga maladi eza te contamine nga te po yo minu no wana eza ya ba tetanos taka yo oza ngulu ya zamba taka ngulu ya zamba yo penza oza ngulu ya zamba ba parente na yo baza ba pakasa Ozeli nde werrason a confirme yo eh mama ozela ngo longtemps bye bye rendez vous samedi ciao ciao vieille marmite samedi okosilisa ngo finga ofinga tozo kende na ba na bitumba po bana wenge ba bundaka kokima bitumba te bana wenge ba bunda pe keba perruque eh Eh po repondre nga mbala oyo longola perruque napesaki yo devoir ekay kanga ekay sala boye eh ba tama no wana eza lokola tom saye ba mona yango elongi mabe longola perruque olataka ya synthetique tiaka pe ba kabelo ko mama kaka ba perruque ya ba synthetique eh pardon eh yo te pardon donc napesi bino nioso mbote donc rendez vous nga na vieille marmite na poubelle publique nga ne rendez vous samedi yango na nga na confirme bino kaka rendez vous ciao ciao bye.